matokisa ye eloko ne matokisa ye akende libokolo kaka mbongo na ye na fokolo yalinga beta na ye atiaka ye amela wana ye moko mpona na baoyo bazali bakongole basainwa oyo baboyi musike na moko depuis longtemps omoni bato bakoloka au concert vraiment moi de ma part vraiment concert ekobeta nango dans l'essence po to garder culture congolaise de la RDC quoi mpo na nga vraiment abeta na ye te soki oya beta na ye akende mais nous les ati parce qu'omoni ça fait des années toperdre kitire na biso mpona bamanquement ya baconcert wana ta lelo babikolo mosusu bazwi baavantage. Moi de ma part vraiment il y aura le concert voilà. Na okotela makambo mboka na ngai concert na kobeta te po petit frère abeta te oyo nani petit abeta te oyo fali sikoyo ndenge azali awa fali aza koluka musike alesa lipa alesa bandeko na ye donc aza orphelin alesa bandeko oyo bapapa na ye bamama na ye batikeli bayeye na baleki oyo bakoki te ye azulile ezali chasse ya moto yo tatemela pepe yo ti bakombataka yo nani bakombata bazaka te oyo babimaka na batelevizio ya bakomata bali bafumi petit maître kora kanga moko abete mouvement na tuna mabele nga na besoin moko coup de tête tout liboka ebima na Toulouse donc ayebi yango fale ayebi yango bien nga bona zwa ye nakanga ye bona maître nakanga ye bona tie na kote na voiture c'est pour bato bapanzana soki afali sikoyo soki abeti te le Kinshasa ebongi soki abeti te le 28 okoyebisaka Congo one kobonga kasi sofanda beti le 28 wana lobi na Congo mate kokita pomme de terre ekoma litre ekoma moins cher na Congo sauce ekoma moins cher na Congo et changer rien Vital Kamerhe 15 millions eloko na osenga na artiste akoki mpe kojouer rôle moko avant concert aleki eza nango rien akoki mpe kosenga bolimbisi de sa part akoki mpe kosengela bacollègue na biso baartiste musicien pesquise ntango opinion na ezaki mpona le 28 parce que fali soka yobeta bazemi kokota bamebele kosalama bakamera oyo mpe balobi oyo mpe fali oyo kosimba mpe fali asimba na wai babeta mpe bakamera nalandaki artiste alobaki moke kuya mingi akozwa na kashe ya concert na ye akopesa na baassociation na les enfants de la rue les enfants malades mpona artiste donc artiste vraiment bamusicien oyo toyebaka ya mine na mikolo nga nango asalaka mwinda wana mbai wana mutu te tomoyaka mona fali wana toute personne qui veut venir ou se considérer comme un individu pour nous troubler autre public, la population ya monde entier bakoya bakota concert soki ba lokotier akokende 10 années d'emprisonnement sans remise de peine. Toi ça qui dit là l'éternel. Na France batu bauti kokufa akolo banini nani makobu takena ikobomisa bango. Batu ya mako babomi bango ezali histoire ya vie eza histoire ya monde eza histoire ya nzambe aza libre ya koloba opinion na ye babin oyebi nde tosololaki ve babin boketu tokutana na yo deja tosololaka entre ngai nde nalingaka fali na makambo mboka le choix est clair donc fona soutenir conseil robeta te Est-ce que combien de peuples ont souffert dans Mboka wana? Peuple va souffrir. Na tala banini awa afungula soki mai soki na mboka moko boy soki na mboka moko ya ba kisenso afungula kati yebisanga non un peu mal quand même yom to yebi vraiment makambo ba boye yango exactement ba boye yango ko yango lisusu o monete donc yebi bato bazo sa moko fala beta te na bato basala fali na bato baleki ya fali na ba ya fali tozo yoko na bato baza ko pekisa ito simba to modi bango balobi ke ba kufa biso to kufa voilà.
Fali yebaki kobeta mwana soko mikobeka makoncert na malamu. Mbote na bino balandi ya tolinga na télévision napesi bino vraiment mbote oyo bolinga mingi koyoka eza molobi na bino James Shabani biza match Aigle de Kawele toza na kati ya Château Rouge awa parce que balobi Paris eza ya koyinda sikoyo ndenge eza boekala mingi te tosala micro baladere parce que boyebi dossier toza nango na Paris awa ezali le 28 fali alobi akobeta concert ali bato balinga ta kobeta concert et puis bakolo mboka bamec d'ici donc bana Paris ya solo balobi mboka eza na désordre mboka eza na bitumba moyen concert ebeta ezali te alors ndeka bozomona bato baza vraiment ebela et puis tokozwa bato ebele et puis kotuna mutu na mutu opinion na ye par rapport ya le 28 parce que biso toza contre falité mais biso toza contre concert parce que biso nyonso toyokaka musique alors soki mboka eza na problème yo koyokoya kodefie bato ndenge nini ke non fo beta musique mutu aboyi musique afali aza te donc mutu mpe mutu aboyi koyoka nzembo afali aza te mais soki toboyi musique ebeta parce que kongo eza na problème otala lokola na ngaba so na ropo ngaba 40 bibembelali wana ko olingi biso toya kosepela moya oya kosepela eza te c'est-à-dire nde eza boye na kati ya bamituka na biso toyokaka na biso banzembo afali mais actuellement musique toza contre musique te ozo comprendre toza mpe contre yo fali te problème na biso eza ke non na ntan oyo ozolinga obeta musique mboka eza na eta nini mboka eza nao na kolela bato baza batuerie partout donc toyebi te ta nini oyo biso tokocontinue mpona makambo etali musique donc bandeko tokosala micro baladere et puis nyonso akoloba bakongolo baza na chateau bakoloba par rapport bapesa idée na bango mpona makambo etali le 28 mais eza eloko ya mawa pourquoi tobenge eza eloko ya mawa fali ntango omoni ke bato bayokaka musiki na yo bato oyo basoutenaka mpona musiki balobi ke non tia nanu pause il faut tia pause eza malakamba kodefie bato te ke non na koya na 5000 garde du corps yoka so obundana mpe bato oyo na 5000 garde du corps donc nyonso là c'est n'importe quoi donc tokolanda et puis tokoyoka bandeko nini oyo baza na baidée na bango par rapport ya le 28 alors tolingi tosala micro baladere bolanda na biso baladere alors mutu na mutu azopesa oyo ezali opinion na ye alors tokozwa bandeko na biso mosusu donc toza en direct ya Château Rouge toza en direct ya tolinga na TV alors biso nyonso toyebi na Paris événement eza moko eza le 28 alors bandeko mosusu balobi ke fali fo abeta concert te alors bandeko mosusu balobi ke fali fo abeta alors opinion nango lokola congolais ezali parce que baivoirien balobi fali soki abeti te bosala désordre na biso soki tozotuna baivoirien bakomi bacongolais bon moto na moto apesaka idée na yo eza nini ndeko mpona le 28 te eya droit na bango toa biso nyonso baafricain eya lokwa na solola so oboti mwana eso mwana fali aza artiste aza artiste ya monde entier nde toba bafrère na biso bacongolais bacombattant kosala combat na bino mais une chose est sûre alors que concert ebeta na Paris alors que concert bimandongo ke concert na relation 25 personnes bazali awa concert ebetama déjà na bafrère na biso bauta libanda tike eza lisusu te guichet fermé bazero banongo nango je bapeti bakoto basomba batike na FNAC c'est-à-dire batike comme 50 euros 70 euros bato basombaki déjà baotekango libanda eboya ebele fami kuko obeta nde nzongo akoconcerné bino te na poli mpe na biso azali awa baza bino balobi basolo eza na mboka nango na Paris bakombata balobi lipeba epe okoziki kuna moto okozika alors balobi eza nini mpona yo début donc d'abord toi Sakidila l'éternel, toi Sakidila public. Donc déjà jeune frère là, Keloro Nema très fort. Ndena memakeka Keloro Nema dogi saye, Keloro Nema dogi saye. Akende dibokolo, kaba mbongo na ye na fokolo. Donc vraiment moi de ma part vraiment concert et pour Betanango dans l'essence pour garder culture congolaise, congolais de la RDC quoi. Parce que ça fait des années de perdre qui tire Nabiso
pour na ba manquement ya ba concert wana ta lelo ba bikolo mususu bazui ba avantage. Moi de ma part vraiment il y aura les concerts hein, voilà. Ba combattant ba lobi bango ba kota ngela biso ba bango te. Problème la sécurité bande kwa mboka ba lobi que non mboka bato bazo kufa baza contre Falité pour na banda kuna bango ba Falité. Ouais bolimo. Yo kasi so fala beti le 28 wana. Lobby na Congo. Mapero kita. Pomme de terre et comme à l'X, comme à moins cher la Congo, sauce comme à moins cher la Congo, et changer rien. Vital Caméra coûte 15 millions, beaucoup manifester. Beaucoup ne manifester, bateau soit maël, beaucoup la Belgique, l'inverse, Bacha, Machor à Lumumba, la misée, beaucoup ne manifester, Mamouyanwa, Mamba Congo. Tu comprends? Tu l'as dit, président de la Bissoya Chichi Béton, Aza Congolais, ça dit, Balou, bateau, Bara la Congo, ici, Balonga. Ouais. So baoye bate balou batu o bazalaka na combat esi balongwa ya Chichi Béton so bo manifester makambo ndenge ezali ya manifester ya mbalobike oyo ya kula ba commanda odo donc oyo ya kula ko yinda mabe. Donc la lobby boy moi de ma part je confirme il y aura les concerts. Moni netibiso ba sapin vraiment na ba nandule totambolaka pareillement parce que biso tobisaka bafoko na biso po topaye baforme wana esengaka bandule bapodium kutu mingi mpo na biso te. Na opesa exemple moko ça fait 10 ans concert ebetaka te. Donc biso basie toprofite mais nouvelle génération ya lelo mais topesa bango mpe chance bavivre baconcert. Moi de ma part bateau ozotanga wana moi c'est des individus. C'est yango bolingi kamenta ke foso arrêter Congo. Quel artiste a une association à Edara Congo? Bandeko balandi bozoyoka donc fali aza na association à Edara Congo mieux que ba homme politique. À Edara Congo après ça prix Nobel de la paix. Les messieurs Andé Kolodé ba femme ba aider la Denis Mukwege. Après ça ambulance. Est-ce que va l'obéir en association problème ezali ndenge peuple sikoyo totana en généralisé peuple lobi bango balobi fali toboyi musique ebeta sikoyo fali insistance wana koyoka ta peuple te parce que tokota nano na négociation kozala te. Le problème c'est quoi? Chacun a ses opinions. Voilà, comme des na politique au moins même président c'est 100%, peut-être 60%, Balingi 40%. Mais moi de ma part, cette conseil n'a eu coupé ça, un artiste. Moi même les individus on a problème mais on peut simple, on y surtout là au soutenir artiste bêta mais artiste épais artiste épais artiste épais a coquille qu'on joue un rôle parce que peuple épais ayoka kanae na liloba donc là on a aussi un artiste a coquille peut qu'on joue un rôle moko avant concert à l'équipe ils en ont rien a occupé ko senga bolimbisi de sa part a occupé ko senga ba collègue na biso artiste musicien Besquiz tant na lobby ba collègue nanga parce que moi je suis l'artiste c'est sapé compétent qualifié bango baza ba artiste musicien donc mes collègues donc artiste a occupé ko jouer. Et ça, c'est très important. À l'équipe, après ce message, le peuple congolais de la RDC, biso bande konamino ba misien tolia kana musalo yo non pas famille tolia kana musalo yo toza na métier msuté soki ozolandanga soki tosalaka bino mabe bolimbisa biso soki toyembelaka o ba les individus kilikili tokoyembela bango sute bolimbisa biso
nazan ndeko na bino parce que déjà ce qui est plus important nalandaki artiste alobaki moke uya mingi akozwa na cachet ya concert na ye akopesa na bassociation na les enfants de la rue les enfants malades peuple ayokaka na ye ozomona parce que biso tondimi abeta tozosala befort tondimi mais misu bazoboya donc c'est celle on azoba vraiment po bacombattre po mélanger reste kaza dibara na combat mais atalaka ndenge nini mutu koyaka combat te kaka oye kaka boye ata bagage mo scolaire wana ngo te okombata otie non la rex bazali batamayele tosolola na bango toolakisa bango bapoint de vue Merci beaucoup. donc toi Sakidila public toi Sakidila l'éternel toza liboso ya Diego Musique donc les grands exaltés nayebi te message na biso masoki kozwa yango important ekobeta artiste donc artiste vraiment ndeko nanga ajoue eloko wana eza très important parce que conseil ekobeta po avantage ya conseil d'abord eza na mofali te eza mpona culture to garder culture na biso parce que ngai jour wana le 28 nayebisi bino nasombi déjà babilamba na ngai 20 000 €. Donc toute personne qui veut venir ou se considérer comme un individu pour nous retroubler autre public, la population ya monde entier bakoya bakota conseil soki ba lokotier akokende 10 années d'emprisonnement sans remise de peine. Toi ça qui dit là l'éternel. Merci son excellence. Vieux Baber, oyebine to solo la ki ve Baber. Bokechu, to kutana na déjà to solo la ka. Vieux nanga Bokechu. Oh message pour na yo. Vieux Baber. Vieux Baber, Belgique eza Paris te. A devenir yo Vieux Baber. Pour yo, l'État est déjà Vieux Baber. L'État est signé concert et zone là. Oyebi ya Vieux Baber. Bokechu. Ici c'est Paris, c'est pas Belgique. Tout le temps déjà. Oh, il y a un message personnel pour la vidéo. Merci Galor Onema. Ok, merci beaucoup. Oh, on a beaucoup de choses écoute, pourquoi tu vois un message. Babé m'a sombré qui message na yo donc bandeko vraiment de tous envoyer donc toi ba congolais balingi concert bandeko mususu balingi concert alors bao balingi concert te mutu nyonso aza libre ya oloba opinion na ye et puis bao balingi concert mutu nyonso mpe aza libre ya oloba opinion na ye donc ozwa bandeko mosusu oyo baza na posa quand même ya kosoutenir artiste na bango donc tokotambola mpona kopesa miko baladere ndekobotela. Bonjour papa. Le 28, opinion dans les années pendant le 28 parce que le but fallait sera yo beta ba zeme rokota ba rambele ko salama sigoyo petit frère donc makambo zande ni parce que et aux ala vraiment yo inda makati pendant le 28 ngakuma nga JP mandia ozo comprendre 28 eza ya inda to solo malembe o moni petit frère ngali ngapetcho na imba banze muni na bango be na palais. Mais nous, nous sommes boss, nous sommes en 82. Il y a des grands prêtres dans le monde. Mais nous sommes confondre dans le monde. Le problème, c'est que nous sommes attendus. Après, tu m'as bien mangé mon nom. Vous êtes contre que concert entre Ngaï et Fali, nous sommes des choses claires. Donc, il faut la soutenir. Concert Robert a été. Pour la soutenir, Mboka Ngaï. Donc, maintenant, ils ont Mboka, moi, concert. Lobby petit. Là on loba ngo boye na ba grand prêtre ba bandi na ba chaka nzulu so vous comprendre makama mboka de constitution vous comprendre il y a des constitutions ce qui est changé à la république peut changer lokola mibeko pesama na mboko ya mboka na biso misuba na bango na kin akovanda soki na maloué ka soki wapi biso be kala mboko vous comprendre ngana pour que fallait beta
mais lokola momibeko epesama ke concert eza te na okotela makambo mboka na ngai concert robeta te po petit frère abeta te oyo nani petit héritier abeta te fali azobeta te ça me fait mal fali alobi bakombata bolinga te atie 5880 encore abi bakokotisa ye donc na kati ya petit frère omoni bato bakoloka au concert parle pas n'importe quoi mboko eza mboka na biso tovandi na mboko nga nalingi fali abeta na motema na nga mais mpo na makambo mboka sikoyo na kolinga te abeta ezala ye ezala nani ezala soki nani titango mibeko ekopesa bamboka ekomi kitoko makambo ne bandi pour le moment petit frère alobi mutu akobeta ozala 10 ans d'emprisonnement nalobi mutu na makelele nga na koloba ngo bato bayebi nga na Paris wana solo bana jupe mandia zo comprendre o bali pour fali abeta nga na ena fali mais mibeko ya mboka epesa mibongo siko yo tateme na pepe yo si bakombataka bakombata yo wana bakombata bazaka te oyo babimaka na batelevizio ya bakombata badeli bafourmi petit fourmi rouge tala soko luka baproblème tala nga namona bato mosu akoleka na télévision akoloba peke nga na kobeta bato petit frère lokwa bato oyo mbunza mabe alobi aobeta 45 personnes aza contre eza baka malukuta petit nga grand nanga propre oyo tobotaki nga na ladia disha motometre grand maître de la film ozo comprendre petit nga na grand ya kuza net la film totala makambo na musika concert wana nga nalingi fali mais ntango bakombata baboyi nga mona mpe kombata ekobeta nango kaka te wana tu tala le 28 kaka bafwa basala tozozwaka bandeko mpasi eza makambo mboka ndeko mbotela le 28 awa tozoyeba te makambo kosalama ndenge nini mpona le 28 biso nyonso tolingaka fali lokola grand fan na fali ya libela me nalingi nanga concert ebeta te donc mais nayebi te biso nyonso tolingaka mafali mais mboka esengi makila ezotanga to malobaka esepandomoyaloba mingi tenga na pour te oza position na ngai ingeta donc tokozwa bapretre nyonso to malikama mboka oza position na ngai donc eza lelo likama mboka donc likama mboka mosu nyonso fo aloba parce que mboka nde eza ya biso ingeta oza bagrand poete nyonso donc bakolo mabele bakolo Paris donc bango nde bakodeside ya makambo nde ezosalama mbotela le 28 sikoyo tozoloba dossier toza nango moko parce que biso nyonso tolingi fali donc moto na moto apesa opinion na ye alors par rapport à le 28 maloba no eza ndenge nini parce que peuple azolanda o vraimen epi toza direct oyebi vraiment mpo na ngai eloko liboso na kosaposate oyo maître chakazoa maître chakazulu oyo toyokaka ye donc vraiment nalinga mpena koloba mpena mingi makambo wana te mais pour le moment je peux parler en tant que zaïro exactement oyebi sikoyo nini baza bacompatriote na biso babetaka musique peuple congolais batelemeli likambo wana balobi musique ekebeta te par rapport ce qui se passe au pays donc tozalaka même bato bon mpo na ngai soki alinga meka abeta etali na ndenge mpena ezali wana ya message ya maître chakazulu donc boyebake mabe eza makasi parce que maître ne parle pas donc s'il est arrivé de parler c'est qu'il y a quelque chose de mal donc soki ye alinga beta na ye aya na ye ameka mokolo wana ye moko akomona na baoyo bazali bacongolais bazaïrois oyo baboyi musique na mboko depuis longtemps tolingi seloko wana te donc eza la raison mona kati wana donc mpo na ngai naza pour ye te naza mpe na poni te ngai naza zaïrois biso le plus important biso d'abord mboka na biso d'abord ekende malamu yaya ese oyebi combien de peuple oyo bazosouffrir na mboka wana peuple bazosouffrir peuple ezosouffrir na mboka wana oyo eza kaka distraction donc vraiment mpo na nga vraiment donc abeta na ye te soki oyo abeta na ye akende mais nous les ati donc oyo soki makambo oyo ekomi ya bapolémique entre biso bacongolais tosimba na bopo na peto aza na vi na ye aza na vi na ye akozwa te tous les congolais oyo apesa boaliesa boye non oyo eza makambo ya mabele ezango mabele eloba nango donc vie na nga dede basala combattant na na maître coréen na Toulouse ti batelema makambo oyo
ndeza kutu bazolonga Toulouse donc bazo na Paris. Donc omoni fali maramozo lukasadi olingi otangisa sous makila na poto parce que batu baza vraiment divisé. Alors so oyoka pona intérêt ya mboka ozo défendre alors pona biso conseil za la te parce que bitumbe robima entre batu baroboma na pona yo donc eza malamu te. Donc ozomona ke eza malamu te parce que mutu no sayo kaka musique na yo. Mais sikoyo batu bakomi divisé et puis tiraillement erozala makasi ozomona donc maître Sakazou la lobby que ma mère Rosala donc fali poupa maloba eza pas na yo parce que na sorte Rosala na yo donc oroloba parce que o la vidéo pour eza mabe makasi na lobby na katite na katite skizenga ya eso yebi sokaza se rappeler ayaka na ndolo mo la Toulouse on a zone babo mututo vraiment image wa yebi aya ndolo mo la Toulouse atala portier na bata sécurité na ye na buka moko liboko épauler liboko ebima na Toulouse mettre kora kanga moko bete mouvement na tout na mabele ngana besoin moko coup de tête tout liboko ebima na Toulouse. Donc ayebi yango fallait ayebi yango bien ngamu na zoye na kangai bona ket abi mettre comme na kangai bona ket na côté la voiture na sécuriser pour battre panzana azana yebi soit telle vidéo oyo après ba bien mettre ça comme mais ndega mettre ba bien en lubi ça va dans ndenge wana mais ça pendant un peu mal quand même yom to yebi vraiment makambo ba boye yango exactement ba boye yango ko yango lisusu on était donc merci beaucoup maître Chaka merci Ingeta merci makambo bino boluka na Paris boluka donc makina tango tangeza mabe makasi parce que balobi mama Karine boloka na les pour concert beta balobeze pas pour le 28 mama makasi bana mboka pe bazo défendre gars parce que balobi toza na matanga lokwa botala lokwa voiture Vital Camere ya munene wana chopo ma 40 personnes na nini na ngaba kuna ba sacrifice na bango batu bakufi na minzo tona day national ko fona olinga misike beta nene nalobi papa omoni na parler moi mokie le bazambe donc qu'est-ce que je veux dire moni vie auto za nango vie kuna wa Vital vie za nango Nzambe asalaki biso asalaki mbotama asalaki pe Nzambe asala mbotama ezala na poto biso ezali awa ezala na Belgique nyonso to ya mosatani bato bakufa Fali pareil, Bamiseli pareil. Et ça le projet qu'on a dans l'époque à Mobutu. Ça Mobutu azalaka. Tout le monde a toraba la mikito na ba mama ba bengela Mobutu. Ba yembela Mobutu to zaka na Mobutu. Mais avant on va prendre peut-être pour lire après on va pas pour ça qu'on fait la mike. Mais comme on est au milieu quand même musique ça c'est possible. Mais c'est là nani papa Desiré Kabila yaki papa Desiré Kabila yaki soki nzambe alingaki papa Desiré Kabila azala mais mosusu lelo tozala kokosono te mais papa Kabila akenda na ye akei na ye baye kopesa mwana ya ye nayebi te nga azala ngai makambopolitike ezala nanga kokie na forme totalaka masolo ndenge ezalaka nga na ya poto mwana nga na tikaka Kinshasa babengaka lava disayi so okenda 19h20 okati okima mais lelo nakoma omona lava disayi komona mwinda ekoma lokola mwa neti na Dubai mwa nini ezala ndani kaka na Kabila wana kaka siko bolingi Kabila ngo siko bolingi ye te na mwa mokie oyo asalaki tozala bato bolingi ete ya bolongoli bolobi yo te tolingi mwana mboka oye na fati électricité fati te siko bolingi na
sikoyo fali laisse-moi finir s'il te plaît sikoyo fali sikoyo ndenge azali awa fali azomona mboka fali azokoluka musique alesa lipa alesa bandeko na ye donc aza ofele alesa bandeko oyo bapapa na ye bamama na ye batikeli ye bayaya na baleki oyo bakoki te ye azwi rele ezali chance ya moto natalaka banini awa afungolaka soki mai soki na mboka moko boye soki na mboka moko ya kiseso afungolaka ti yebisa ngai bamusicien oyo biso toyebaka ya minene na mikolo nde yango asalaka mwinda wana mbai wana mutu te tomonaka mona fali wana mais batikaka même fali abeta bolobaki soki nani papa kabila longo oyo bakotya nani papa félix ye ya koti mais botika biso to vivre oyo mpona ye edino mboka eza bo na éducation eza bo na france bato bauti kokufa na france bato bauti kokufa atoloba nini nani mako moto akelai kobomisa bango bato ya mako babomi bango ezali histoire ya vie eza histoire ya monde eza histoire ya nzambe moto mosusu oyo bolobi oyo fali te nani félix alongwa oyo bokotya ya kolia te ya koloba te eza pare botika biso to vivre toza bakayu baproblème ya bafarti baproblème ya banini botika biso se défoule nde tozalaki avant totikaki bino temps kolobake non oui fo bana babonga c'est bien mais maintenant sikoyo le président akufi président sika koti mais abandi eloko moke moke abandi baklasi abandi banini bosepeli te bongo sikoyo soki kaka fali sikoyo soki abeti te le kishasa ebongi soki abeti te le 28 oboyebisa ngai kongo one kobonga soki abeti le 28 te kongo ebongi toyebi bato bazosala moko fali abeta te na bato basala fali na bato oyo baleki ya fali na bayaya ya fali tozoyokola bato oyo baza kopekisa ye kosimba tomoni bango balobi ke bakokufa biso tokokufa bana congolais tokokufa fali ya kobeta naza mongala bango bangala basakanaka te oyoka soniko tovandi bamusicien bayaka te eloko te bona boye kofi azalaki na baproblème awa ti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  kofi oyo nazongi bolingi soki babana bana susu oyo kofi sikoyo boli bosala nini botika biso moni ngai nakoya conseil nakofuta nini na ngai nakoya bongo baboma biso toboma na kaka biso na biso baseka biso na mboko bacameroun mpe balobi oyo mpe fali oyo kosimba mpe fali asimba bangwani babeta mpe na bacamerounais. Merci beaucoup Maman Karine Voloko bandeko bozomona nde makambo ezotambola donc fali poupa ozoluka eza donc fali oluka eza désordre c'est-à-dire eza makila bato po etanga donc fali poupa esenge na yo oyeba ndenge nini makambo osalama makambo ya mboka oyo ndenge ezokende makambo ekobeba bandeko na ngai fali poupa le 28 awa balobi mboka oyo ekoyinda epuis mboka oyo ekoningana na ndenge moko ya makasi mboka ekoningana na ndenge ya makasi mais conseil ezaka opinion publique ezaka ngo conseil pour l'opinion publique c'est-à-dire pour soko lingi kimia ezaka na mboka oyo c'est mieux obeta na concert te parce que soko obeti concert ya makila bato kotanga alors tant makila bato kotanga oyo bima nondo kipamba c'est-à-dire parce que bato balingi concert ebeta te baza ebele bato balingi concert ebeta bamukie donc omona ke osimba te donc makambo yango mpona le 28 eza vraiment ya koyinda alors bandeko bolandi opinion bandeko nyonso par rapport ya message mpona le 28 donc il y a bato baza pour et puis bato baza contre alors eza analyse ya suka tolingi tosala mpona programme ya le 28 donc fali poupa oyoki bamama balobi oyoki bapapa balobi eza na bato baza pour yo bazali eza mpe na bato baza contre yo mais quant à moi mpona kimi ezala na mboka parce que fali soko olingi obeta concert wana elakisi ke ondimi makila ya bacongolais etanga lisusu na kati ya mboka oyo alors mpona ngai lokola mboka eza na problème fali okobeta na yo te donc wana ya conseil gratuit je te donne en tant que mon frère donc koinsiste mingi te parce que bato bazo entete wana obeta omonake makila ya bacongolais ntango okotanga omoni ozala mpasi vraiment c'est-à-dire mpona ngai fali poupa kosentete na yo te mpo obeta concert parce que ozala eloko malamu te soki obeti concert ezala vraimen eloko malamu te makilo ekotanga mingi kosabone massivement na tolingana mpe mpona kolanda biso na ntango nyonso napesi bino vraimen mbote epuis napesi bandeko nyonso baparticipaki na émission na biso mbote ingeta eyokaki ngala butu